Aux âmes bien-nées, la valeur n'atteint point le nombre d'années. Les lots aux âmes Inosbi, l'homme qui contrôle musique congolaise, l'homme qui contrôle musique africaine. Les lots, ceux qui ont le bel macambo d'Afrique, jamais tu peux zapper combo ya Inosbi. Façon à ça comme ça la fierté à musique Nabiso. Na niveau États-Unis, c'est quelque chose à féliciter et à quoi encourager. Le seul musicien pour lui. Azana ba ideologie pour pas comprendre que les gens ont été là à Genaï, à Sambula, Bela, ba state est belé, dans moins il y a un mois, il n'a pas besoin de faire ça quand on a été. Batu bazo mona les lois du congé, congé ba concert, tellement que ça est belé, ça concert, n'aime ça que nous n'a pas live n'a pas la sapé presque 2 semaines, n'aime ça que nous que presse baloume oyo, aza monstre, à l'obacate. Bokoye ba pep façon nini azako boulele bokoye ba te mais ayeko bende la biso contrat munene ya fit ya Burna Boy na Inosbi na ebisa kibino ke ndeko na biso na presse balume ko bimane na Congo eza bitambola te eza okeneka ko tambola te eza laki na ba objectif ebele après Chris Brown Jason Derulo lelo to moni Burna Boy azako apparaître na carré ya Inosbi. J'espère que bako bimisa moi eloko moko boyo ko se pesa ba fan na bango échange culturel wana ko sala be puisque Inosbi aza musicien ya ko présenter li sous té asala déjà makambu Nigeria yebi e yebi Inosbi asala makambu oyo bango déjà ba yebi ba mona ye leka na ba na ba na ba na ba, na ba na ba spectacle ebele na ba festival ebele abeta pe ba concert bango ba yebi ki Inosbi soki lelo Burna Boy asali abeti mwa fit nande kona ye leki na ye Inosbi ekosala kitoko makasi puisque mutu ata moko ta ko perdre bango nyonso baza ba kilo ya Afrique so totali makambo Burna Boy azosala lelo na niveau ya Allemagne aza ko beta ba plein na niveau ya Angleterre tolo bate États-Unis aza ko rafler ba Grammy pamba pamba soki aza na album aza ko mema eloko donc aza musicien ya kosakana na ete lelo tomoni sika voix a poupe ya tigre après ko imposer style na ye ya Afro Congo tozomona ndenge makambo za kotambola tokose trompete soki lelo makambo za okene na ezo kene na faveur na ye puisque musique oyo Inosbi a meneli bato musique oyo na ba style oyo Inosbi a imposé na monde ya lelo ba Nigeria pe bakomi ko beta style ya Afro Congo ba Ivoirien bakomi ko beta style ya Afro Congo ce qui veut dire que Inosbi ko sala ba échange culturel na bato wana e ko zala nango pe mabete tozo kolobela pe makambo ya ndeko na biso Serge Ibaka. Serge Ibaka pe tozo mona deja na ba carré ya Inosbi. Ndeko na biso presse balume na ndenge aza deja na États-Unis. Bango deja bango tu ezala Burna Boy na mikolo aza na États-Unis ezala nani oyo Serge Ibaka na niveau ya state. Soki ba solo libye Inosbi akomemela biso malete ya kilo, akomemela biso valise ya kilo. A part Muselu oyo eza ko dominer deja na net, eza ko dominer na ba plateforme nyonso, eza la Instagram, eza la YouTube, eza la TikTok, yango eza deja ko konza ko te nyonso. Etikali to mona clip, tozwa pe nzembo mobimba, toyeba ndenge ya ko télécharger nzembo wana, toyeba ndenge ya ko sepelisa pe tigre na biso. Avana kota na muzindo makambo na kosenga na bino bandeko na ngai. Ba oyo bo zalaka penza ba griffe ya solo ba oyo bolinga ka penza musique ya Inosbi bo zala deja prêt ya ko télécharger nzembo oyo excusez zala te puisque toyo ki deja ba challenge yango deja 1 mois yango oyo mutu azala te ke non nazalaki boete nazalaki prete nzembu deja eza sile ekozala sile marché kala mingi te mutu na mutu abongama ko télécharger nzembu wana to streamer nzembu muselu to streamer yango vraiment au maximum to la ki sa monde entier ke Inosbi celui qui tient la clé à musique africaine na kilelo azape jeune azana venir munene
banzembu na ye ezalaka ya ya mame mame te banzembu ya ino subi soki oyoki nzembu eza ko pesa pe leçon so oyoki otali pe clip okose okokende penda na muna nini okende penda or si j'étais puisque ba clip na ye ezalaka ba clip penza yo bino moko boye ba clip penza ya solo ezalaka ya mase kite eloko naza kusenga na bino kaka bandeko oyo aza kosepela na ino subi abonga mapona ko télécharger nzembo wana puisque soki lelo après nzembo wana ya muselu ino subi amemeli biso fit na Chris Brown amemeli biso Chris na Jason amemeli biso Burna Boy amemeli biso Serge Ibaka ekosala kitoko makasi puisque eloko toza kolinga yango wana et puis ino subi aza n'importe qui te c'était musicien oyo penza azos la kisa makambo minene azo sala makambo penza na ndenge ya logique otoza komona eza fait kite eza bakosa le kate eza ba réalité concert na nyoso aza kobete eza kotonda aza kotondisa bato cela veut dire que aza déjà valable pona ko zwa basi pour na biso tout ba congolais to boy ko sala polémique oya lingi makambo ya Inosbite atike la ebiso biso toza na posa ya ko promouvoir musique ya Inosbi toza na posa ya ko lobela Inosbi kala mingi tenenga na zoloba dans une semaine na kota studio lisusu studio na ngai esika nini na kozala à l'aise pona ko sala ba émission vraiment à tête reposée mais tellement que bandeko ebele bazolinga te na zwata tina koma na ndaku bazolinga kana sala ba emission yango bozomona na zot pesa la bino ba mwa extrait parce que makambo minene za koya na studio na zana emission penza pona ndeko na biso sele oscram na zana emission pona Richard Tanabe na zana emission ba emission za koya ebele sikalini boko se retrouver na ba analyse na benga toujours organique donc boko ende pa ino subi bot Bosse abonné nanu na ba plateforme na enyos. Bosse abonné na Facebook. Bokota na Instagram. Bokota na TikTok. Bokene na YouTube. Ba plateforme enyos a téléchargement. Boke bozala déjà prêt ya okende ko consommer banzembu na minute za ko solola. Azana banzembu na ba plateforme ya téléchargement. Oya ko lingi ko télécharger te a streamer ata. Ko streamer ya pamba teza la ko streamer ya mbongo bola ki sape bolingo soki ozwi na yo mwa enero na yo télécharger ta nzembu ya inosubi moko ola ki sape bolingo comme ça ye pratique na nyongo na biso ya komemela biso ba clip na ba nzembu kitoko na mini choyo na zongi lisusu na ndenge na place na ngai na tiki bino bo réfléchir sur makambo noti koloba pona makambo ya téléchargement ya na ko streamer banzembo na ye ya sika et puis kende ko s'abonner na ba plateforme na ye oyo na oti koloba makambo ya Burna Boy eza makambo na yoki penza ya Serge Ibaka na yoki yango pe ya ba Jason na Chris Brown nyoso na yokaki donc possibilité eza munene inosubi amemela biso ba surprise a partir des États-Unis nga mutu na bino toujours na lingi bino trop kala mingi te nazokota studio boko sepela ya trop. Massive. Massive. On sait l'où. On sait.